Tala nde tozolokota papier, elenge ya Kongo, Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga Pro. Voilà, je disais, nayambelaka bino Chikito l'autre fois, natunaka ye sort ya ba musiciens oyo arecruta, alobaki azwelaka bango misala, paraît-il. Mais aujourd'hui, nayambi moko ya ba ex, si on peut le dire ainsi, chef ya groupe ya Chikito. Il était chef d'orchestre. Aza drummer, il est là à ma droite, à ma gauche plutôt. Tosola na ye, tomeka mpe koyeba à long ya large nini esali ke Chikito azonga, akoki na eki leadership te to nini. Et je serai un grand si je ne dis pas un grand merci une équipe technique mobimba Elenga Congo TV.com. Là, je vois mon réalisateur Trissim Belenga pour le nouveau mari responsable Rachidi Sadiki Mwana Maeli, papa na Renedi derrière la caméra, et à la première dame du net, Glody Diasuka Mbelenga, la mignonne du net. Quant à moi, je ferme côté les phénix de la presse. Je m'avais déjà dire bonsoir Pignatel. Bonsoir, Jeffrey Mikwete. Ya machine. Talaka. En forme. Il y a des gars. Malgré ki toyebi te tobenga yango ni leader azongi pas leader to. Peut-être ozala ndenge wana. Un mot par rapport ya bafan na oyo nyonso bazwa occasion ya Orlando pour la première fois na site na biso, site ya information Elenga Congo TV.com. Ouais, ya koloba vraiment eza ebele te. Donc na profite kaka napesa bafan tout baolanda biso en direct net basalam tel que nanga Pichu Kabwiku, le capitaine de la mode. Nabosani te lisi balingi mama na Lwanda et puis batutu baolanda Versas artiste masalanga na Paris, Michel Kambudi, batutu quoi. Donc c'est bon. Voilà, c'est bon. 2 ans Pignateli ya machine, tomeka mpe kobeta en quelques lignes parcours na yo, parce que ngai nayebi ke ozalaki pa JDT. Bon, yo mobeta, oexpliquer bafan na yo, puis tokóma na mama na likambo na biso. Talaka nde kaka olobi, donc eza na kutu JDT ti nanu. Donc nga nautai nano na église mpo nga naza natif ya Bandal quoi. Nauti nano na pa ya protestant, ezalaki na coin ya avenue na biso na molaa wana na avenue Bakongo, église moko ya CEC ya protestant ezalaka. Nauta wana na chorale Jeunes Éclair wana, nazalaki nano kutu dimi mwana. Et par après, ndenge ezalaka kaka na quartier, bamouvement na biso nano kaka ya bana mike. Et après wana nakokóma na mouvement na biso moko ezalaki na Bandal, ezalaki Staff Botswana. Kolongwa Staff Botswana na ye, oya na Tempo International. Wana tosalaka na bamasa, toyaki bakérosène e masa nanga babi magema ntango fort que je sali. Tozalaki mo ebele, bakenekene mo baya pena. Ezalaki ya mouvement ya Fondé George na Noël Lumuna dio leader. Et par après, ntango na yo longwa wana, obika mama nde ezalaka ntango bulu ezomata, masolo mpe ezomata, na oya na makasi bazoya. Dega na yo oya na Cap Musique. Cap Musique ezalaki na Bandal awa, na Bandal na biso na avenue Bula, ota ya église Mangembo, opusani moke nde toya Saint Michel. Cap Musique ezalaki ya boss ya Kini kesala na Paris. Napesi mpe bambote ebele, boss ya Kini. Et après wana nde sikoyo ezalaka prévu fa tokee mikili na mouvement wana. Oyebi kasi yango makambo wana ezalaki danger to ezalaki bien. Donc makambo tutututu, mais bavie tellement balinga ese wana mama ngulu nanu fa kende baprivilégie na ngulu ti taka mwa chikon banini, toyaka kokota maki. Après maki nde so makambo yaka kobeba ti mama mikili ekoma mwa compliqué. Se wana mwa ekoma mwa genre wana papa yemba akoti pumba. Et après wana nde sikoyo le marquis de Maison Mère eyo osalama na mikili. Le marquis de Maison Mère esalami, ezalaki ya papa Hervé Ferregola, ya Jacki Mulopwe na Spon Macintosh. Baosala le marquis nde banda babeta ya mikili, parce que nde bayaki na Poto, ezalaki prévu fa baya bango twana. Ale bayo opesa masolo, ezalaki moto asimba ya masolo wana kini vie na biso, champion Voilo, champion Kanda, vie na nga ye moto ayaki korecruter biso, arecruter biso, toyaki. Recruter bino na compte ya Na compte ya le marquis, ouais, na compte ya le marquis. Bango tout ndenge ezalaki kaka ba trois leaders. Tobandi mpe kobose, tobandi kobose na bayaya eyo tombe soki Spon Macintosh oyo ya Bill ayo ya ye moto ayaki moto ya liboso koya na ye. Ntango aye, tobandi kobose na ye wana, totravaille na les records, je crois. C'est wana pa vie na biso Papi Tombala, je crois, ouais, na nyango wana na Lingwala. Tomobosi, tobosi bamasa ebele, bariki bas, ba Jidol apele na BCBG, aganyaka mpe nini moko ya concours moko ya bacompagnie brassicole ka ya biso awa. Bajidol ezalaki mwa baya ebele, bajikase, bamasi ebele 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 misusu tomonana monana suti. Esalaki ebile ya yo ya. Bila yo ya tokomobosi na bil, tokomobosi na bil, oyebi kaka bil te, mama sho mwani mwani eyo tombe siko samedi moko boye, président Ferre ayo oya. Ah, nga mpe navandi, nga mpe sona ntaka, nga mpe nalinga mwa mamba chambre ntaka se wana Jésus de Nies déjà depuis azala déjà danger. Namoni ka, ah, sport te, natie na mopanzi na ye oya. Moto amemaka biso kuna na palais Zobozi, ndeni Ferre ayaki, aza na mposa na bino, bomona ye. Toke Zobozi, taxi express, tozwi express ti na palais na Beau Marché ya wana sikoyo. Donc lisolo ozobeta ezaki déjà bapanzani. Wana déjà sikoyo mwa nungunungu déjà sekoti po vezak lazwela déjà sport contrat na mopanzi déjà ye akomobeta mwa genre kome déjà mwa genre bani bango mibale bazokana ti wana ye Jaki atikeli kaka na mikili. Tokomobose na papa Hervé, totravaille sur na Bibi Play. Papa Hervé, faut préciser, Ferre Gola. Tokomotravaille sur na Bibi Play, Bibi Play na wana soki naovanda mpe chez ye na Beau Marché wana, tobosi na mouvement nga nazalaka déjà numéro 1, nazalaki premier requin ya mouvement wana. Après tozalaki na bagéri Pentagone, ba DVD masala nga na poto ya animateur DVD, banvi mayonnaise aza mpe na mikili, badegol bayo oya, tozalaki na bamichel Kelele, Michel Sente, tozalaki na bango bambiaka pene ya mouvement kua. Tokomobosi ti eyosalake Ferre Gola ayoki mikili, biso tobi kaka po ezaki mikili, tozela ye. Subitement toka kaka oyo via koti Quartier Latin. Oza comprendre, via koti. Makambo yango ebanda nango kala, baprésident bakota epo baprésident. Yango wana mpena depuis ayokota Quartier Latin. Bon, ah, nga mpe natali, bon, tona biso mpe babose baya mosusu bavanda na bango kaka baozela noke, nazalaki impatient mais. Epa bill, epa pas plutôt pas Ferre, bobetaki disque te? Wana nango kutu disque te, mais ezalaki bale mo mpe yaki wana fai tobeta mpe mikili, mais je ezalaki bien. Bon, nayebi tele ya mosusu ezalaki kaka bakisa mpe mwa compte kaka, oyebi kaka nde ezala po makambo yango yaka mwa pasi so olie te, olie otondi te, okoka te. Tiaki Quartier Latin, biso mpe totikali nde soki obala ya Jaki Molopo oyo oya, eya soko na maboko na nga, oza comprendre, eye na maboko na nga. Moto aya koluka nga na palais, vie na nga Saint Denis, Saint Denis Basilique, napesi ye mbote, vie na nga ya Bandal. Ah, tobandi soko kobosi bala ya Jaki ye, nakangisi kangisi soko bamasa mosusu tozalaka na bona mouvement, nakangisi kangisi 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 biso baya ya tout, tokomobosi mpe na baya ya ti esalaka evi abetaki eluka makambo na mikili, abeti eluka makambo ayo ya Kine, tomobeta siko baproduction, toketi bangola, tosali mpena mwa bavoyage ya baafrike nde ezalaka je déjà ekoma bien. Siko ntango tobeti tokomobosi na ya Jaki, contrat mpe ya Ferre Gola na nini na Quartier Latin evide, ayo ozongisa sikoyo mouvement tellement ke ngai nazalaki parmi basoda na ye. Vi na nga Charlie Malenga ya ndeni po azongisi mouvement, yo fo yeba nini naoyaka na nga ere mona kepa ya Jaki, ere mona ye kuna. Mais déjà comme napesa déjà position pa ya Jaki, po otalaka vie ndenge asala déjà ke latino epesa ye déjà mwa net tokomobosi mpe ere mona ayaka na nga wana. So ntango naoyaka pa Ferre, bamark House bayo oya, Shikito bayo oya, donc bato to oyo moni bakenda mikili wana baya na misu nanga. Naobeta mpe na Ngwanzu Mataki, masalanga mpe ya Domer, napesi mbote ana Belgique. Tokabola mpe ndenge ezala kaka, naokangisa mpe baya bachamp comme nga déjà na mpo nga azalaka mpena na répertoire ali marki mobimba, naokangisa mpe baya bachamp. Mais so tosisi rep kuna na soir nango na mati rep na Matonge mpa ya Jaki kaka ndenge wana. Mais tellement deyakisi napesi ya position mpa ya Jaki, to tobeti bangola, toye tobandi sikoyo kobeta moleki nzela. Yo moto obeta disque ya moleki? Nabeti moleki nzela. Non, bana mikili oyo bayebaka te, na profite na informe bino, vi na nga Edi Ilanga Isarei na Paris, mwana Bandala solo, donc Japon ne tombera jamais. Na bandi sikoyo na ya Jaki, tobeti moleki nzela. Ntango tobeti moleki nzela, ye osala mpe ah, vr moko oyebi kaka ya Jaki. Jaki tropoto papopi abendani be abosaniki atiki baya. Talaka lifanto na nga liboso. Donc moleki nzela, disque wana mobimba yo moto obeta? Tout so otai mpena na pochette ya CD original, nga nabeta. Donc vie nanga JP Kis na nde aza témoin, ayebi. Donc nabeta no danger mpo nde navandi boye hein. Yo yebi. Tozwa wana exclusivité, tokote yo na rep, torépondre olobi na wana machine nyonso ezala na osala biso démonstration. Deux fois te tobeti moleki nzela titititi, tobeti moleki nzela vr mo mwa net kaka. Ah, nalongwa lisusu wana. Sikoyo ntango tozosala déjà bongo, ntango nasali neti nasabote kota Ferre Gola, mouvement eke mikili, ah, mouvement dena. Bon, nakangi kaka nzoto, talaka nga na nanga soda, donc nayebi nanga oyo naosala, donc ya nango eloko te. Mouvement ntango yoki mikili, biso mpe tokangi kaka nzoto, tomobosi na Jaki, tobosi ti aire moko boye na yo olongwa lisusu, avandi na palais mwa dimi kovanda, avandi na palais na ye susu kozonga na Jet Set pa Ferre Gola. Mais. Tellement bato bantima bayeba déjà basavoir nanga, mpo nga na nyonso wana, président lokwa leki na ya na ye. Misusu koyo osala bango motema mwa neti kaka mwa jalousie ekomi ke nga nabeta, ekomi sikoyo neti kaka o te, zela nanu ya beta nanu. Ah bon, navai na ngai kovanda, navai na ngai mpe na yo ozonga supa ya Jacki, nde sikoyo toyobeta acteur principal. Oza comprendre? Toyobeta acteur principal oyo lelo oyo oyoka Sili Koti. Wana disque wana nde ezalaka wana, tobeta na 2012. Yo moto obeta mpe? Si, nga. Donc Sili Koti oti obima nango kala, mama leki no yango? Yango wana, ouais, album wana nga na participe na disque wana na bayaya tu, bayaya tu baza na mouvement, bayebi o mbiaka, bayebi masolo tu. Voilà, en tout cas 2 ans Pignatel ya machine, tomoni ke parcours eza mpe eza mpenza molai. Tobeta no mama na likambo oyo esali biso mpasi, oyo ve na nga Kilin Lonyenge depuis Paris et depuis États-Unis abisi nga fo totela nga motu moko boye, 2 ans ya machine, bobeta mpe masolo toyeba 2 ans. Lelo président na bino Shikito azongi na ye na jet set ya Ferre Gola. Mpo nasalaka na émission une fois, natunaka eboni boni basora bana mai oyo okangisa bino, nasela bango misala. Misala na Onatra ou bien na nayebi te so na compagnie. Me nga nasololaka, nayebi kazwela bino. Misala, il faut préciser bien, misala eza ebele. Bachauffeur baza, bamenuisier baza. Misala sikoyo neti mosala nini yebisaki yo mosala nini? Mpo nga boulot nanga eza ndole, malgré tout nana bamétier oyo natangi na Nchik. Nga aza électricien na Nchik, donc Ivanda. Lobano ezalaki nao ndenge nini ntango olongwe na baplace ya minene wana mbamo? Kolongwa na nga wana, na yo ovanda nao na palais, avandi na mobeta na ngai yamo na Star Académique oyo ya bana ina bagagna mpe concours ya baconcours kaka ezalaki ya baAfrican Star wana. Nango bosi mpe na bayaya, tobetisa mwa mpe mwa baparcours, tobeti mwa bagabon, mwa babraza, mwa biloko ya mike mike, tobeta mpe mwa baproduction ya bien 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 bien. Yo osalaki mwana mai temaki, tozalaka na kote wana, ayebi mpe basavoir na nga, akotie nga mpe ti toyaki na frère na ngai Converse na Amisi Mala File Indien, aza mpe leo pa Fabregas azobeta solo ndeni aya tala boye boye. Bon, natali mpe motu nanga mpo asololaka na ye mpe bien, mwana ngano. Nani yango wana? Shigito Makino. Tongo bosi mpe na yaya nga mpe na kanda ezala nga kama nakumbela bord nga kama nazalaka tête d'affiche na mama mpo makila bachampion yo yebi. Chef d'orchestre. Chef d'orchestre, nazokumbela, nakomokumbela mouvement, tobeti su disque na ye zompane, tobeti su disque na ye Grimoire oyo bato baotala lelo na banet wana, baomona toki baya ebele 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 ebele. Tobeti mpe na disque fana, générique ya bien, bachanson ya bien zompane. Tobeti na ye mpe mwa bato na bakermesse moko uta kolekaleka dernièrement na baannée passée na baprovince, bato tu nde toprestaki basepelaki vraiment, bazalaki d'accord, bayebi kaka mwana mai azobwaka plan. Ah, tolalaka kaka nde ezalaka, tolali, tolamuki, jour mosusu nga mo baobenga nga na telefone banini, po bato wana babenga kutu na mikili. Mireille Malela oyo napesi mpena mbote, mon associé na Filaki Mowawa, motu na ngai na Marco Shaban, babenga ya ndeni zape, tala chaîne intel, omona Shiki tokuta azongi pa Ferre. Oh, ya solo bajeto nini o te bo zape kaka omona natie oh, nga mo mpena mo mpena mwana mai baleki na bamaka. Pendant que 2 ans, pendant que bino bozalaki na ye, comment ande se comporter tant que leader? Non, normal, hein? Normal, normal, normal. Abandaki koassumer mpenza baresponsabilité? Si, nakoloba mabe te mpo oyebi kaka, donc mpo akei na ye osala makambo na ye, naloba mabe so ndenge so ndenge te. Malgré tout oyebi kaka nde ezalaka président azongi ne pa président, mais makambo to ezalaki bien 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 bien. Tout cela bien, nyonso ezalaki bien. Qu'est-ce qui l'a poussé? Bon, wana sikoyo ye nde aza mieux placé koloba yango, mpo nga naza na temps na te kozoloba makambo wana, mpo yoyebi kaka oyo eleki déjà se eleki, mpo tokomotala makambo mosusu ya kosala. Eza okomi bachômeur? Non, même. Neti yo obeta lisusu te déjà? Ngai nakozala chômeur te, yo yebi nakovanda nanga. Bamasala bino mosusu baomona baosala na restaurant, naoyamba bino. Ale mosusu mosala yango yango wana, yo mona ye seki, mona ye masama osala na restaurant. Le mosusu bulo yango alobaki azweli masama, azweli moko na restaurant, mpo nga nayebi bulo wana te kosala na restaurant, nayebi kolamba te. Tobosi mpe na yaya, subitement toyi kaka azongi pa Ferre Gola. Esalaki yo ndeni tant que chef d'orchestre? Abosololaki ata te keno yaya? Kovanda mpena kosolola, totikali kosolola, tosololaka kaka na mwana mai ya mona ba WhatsApp nde nini bien, mais ya mwa silence moko pene ekotaka, mwa silence moko ekotaka pene, ekoti banini, nga mpe navandi tant que mokolo, naotalela ye kaka tititititi, toyomona kaka baaventure, azongi na ye pa Ferre Gola. Mais nga mpe nasala nango nga rien, mpo naza sûr na boulot na nga esanga nini. Mais quand même ezalaki manque à gagner par rapport ya temps opesaki ya confiance. Ouais, wana nde oza na raison, oza comprendre, wana vraiment oza na raison ya makasi, donc. Et lelo 2 ans, il faudrait lancer un message soit conseil na bajeune talent nyonso oyo aza place moko, asisi na encadrement te, aweli kolongwa po ta mosusu akóma mpe leader. Si parce que nakoyoka daya parcours na yo eza molai, s'il faudrait opesa conseil nini mpena okopesa na bajeune talent nyonso bozwa occasion olando na elengacongotv.com? Na ndenge ya bien, bana mai na nga oyo boza na bamouvement, totika basentiment. So omoni ke ntan na wana ekoki te, mpo leadership ezalaka kaka te olali, olamuki, olie kwango, tondi. Nayembaka bien, nabeta. Mpona koyemba bien eza kozala leader te. Tomona yango, la preuve ane komona bamisi ebele so na bando atanga bakomba, bayembaka badanger ya kosakana te, mais baa baleader te. Bameki awa, baomekameka kaka nde tomoni kaka bana mai mosusu baomeka, ozomona sa. Donc oyo amoni mpena ke akoka makambo te, donc azwa na ye temps na ye, avanda na ye kaka na nsima motu, mpo motu tu te atangama azala leader, oza comprendre. Na ovanda na yo, koambete na yo bato te, koamboye bana bato te. Soki ndenge nini lokola to misu avandaka nde na poto, amonike na instrument na ngai ou bien naza na ndako na Kisasa na motuka, nameka nasala orchestre. Soki olie otondi te, komeka mosapi na mozindo te. Sinon tokota président pas président. Donc osala mpena fwilu oyo apenake fwilu, okoka te ya solo ya na biso mama solo, oza comprendre. Donc na biso mpena mama solo, donc ntina oloba boye, oncle na nga na Autriche, George Ntsumba, ayebi masolo oyo. Donc so okoki te, vanda na yo, sala nano makambo mosusu. Omoni mpe ke ozalaki ata okendaka mikili, so omoni ke na mbeta ya musique esimbi te, soki osala makambo mosusu, sala na makambo mosusu. Shikuta abeti nde bongo mpo azwa ata mosusu su souffle, et puis azonga, ata mosusu akokangisa nde su bino baye bobeta su movuka nde ezala. Ah, nandimi te, toa bagrand garçon. Yo oyebi, yo oza ya ngai ya palo, oyebi bien ngai nde naboye, naza papa ya mwana. Donc na fillette na ngai atangaka, nga moko libende eza fo natiaka limba pale baleki na ngai mpe naza yaya. Donc nakovanda su te na basentiment kaka mpona mo makambo mosusu tosala yango. Tosalaki yango na bonne foi. Bon, totie na mbongo te, oza comprendre, totie na olaka te, totie na bolingo oyo tozalaka nango envers bato. Bon, totia na mosala, tomeka, toyeba soki ezala nini. Momoni kaka mwana mai as'aventurer na ye. Donc makambo wana ekose répéter su te, donc plus jamais, oza comprendre. Donc plus jamais ekoyaka suma, mpo nga mpena nde nabona sibi oyo bamakambo wana trop. Donc namoni, bon, nayebi te so nakobenga ngo nini, mais nalingaka nde kaka boulot na nga. Ta mosusu ozalaki impressionné, oyokaki no te 2 heures oza chef d'orchestre pas Shikito yango, ta mosusu impressionnaki yo. Wana kutu nga kutu ki chef d'orchestre, badisque oyo obeta bamoleki nzela, obeta banini, mais na oyoka. Mais na banzela tu oyo nga naleka, nakumbela, donc naza na makila wana, oza comprendre. Et puis nde naa mpe boye, naa mpe na masolo na nga moko boye. Bientôt la bomona kaka tolancer mpe na disque mpe lisusu. Disque kusu. Bino bana banda liba bateti mabe nyonso kaka 2 ans. Ah, makambo oyo te, disque c'est trop dire. Mais oyo mpe aza na mposa babetela ye disque, mpo nga déjà nde nabonaka na bana mai na mpe nazwa encadré, obeta. To mwa groupe d'accompagnement na groupe d'accompagnement na nga, tobetaka mpe interprétation. Donc na Fally boya bacollègue. Bon, vie nanga dicap kaka ndenge olobaki, makambo yango nde ezalaka kaka. Oh. 2 ans. Na bana mai na nga mpe tozalaka na bango. Donc oyo déjà aza na posa. Donc botie libaya mpo oprouver Shikito ke yo okoki te, mais biso tokokoka. Nga kutu nakoprouver motu te, mpo nga nde kutu naprouvaka mpe te. Nga boulot, oza comprendre, nga natalaka, nga natalaka motu te. Nakotravaille chez yo, mais naotala nga. Donc yo nde epesanga kaka na valeur na nga par rapport à baoyo nga naosalela o, oza comprendre. Donc so os'aventurer, totia côté biso, totayi kaka chemin na biso ndenge ezalaka kaka nde vie na biso. Mokolo aloba chemin de fer, tocontinue kaka nzela na biso. Yango nayi na profite nayebisa bana tu ya mikili, l'incontournable louer masa na ngai Junior, bato tu baotala biso. Donc oyo to aza ayebi kaka na mikili, na posa groupe moko ya accompagner, ou soit na balive na ye, soki aye kini, aza na disque na abeta, quelqu'un aza na posa baaccompagner, toza wana. So mpo oza na posa tobetela mpe disque, ou soit oza na olingi osala eloko moko boye, obetaka ndule, numéro déjà eza sur WhatsApp. Numéro na ngai ezali +243 87 70 817. Wana okomeli nga sur WhatsApp, 0 +247 et +243, pardon, 89 87 70 817. Wana sur WhatsApp. Sur Facebook okoti, omona kaka naza na deux adresses. Nakoma moko eza Héritier Ikofo, ozwanga mbala moko. Mpe mosusu eza nakoma 2 ans Pignateli efomi, ozwanga mbala moko. 2 ans na kotala batala no baparcours no obeta, okozonga ne pa ve na ofere, soit okozonga pa ya Jackie. Bon, eza nango mabe te. Baza bave na yo, boyebani déjà. Te, eza nango mabe te. Olingi ka groupe d'accompagnement na wana? Mpona nini nango nalobi bongo? Mpo yeah. Seke biso mpe Elenga Congo, biso mpe Elenga Congo, kala mingi te tokokokisa une année na biso ya expérience, donc tokocontacte nde biso, yo mpe na groupe no. Ouais, déjà kutu oyo eza mpena ya pale. Ntina aloba boye, nanga Papi Benzo ayebi Paris 80 Matide Omo, donc masolo tu yango oyo eza ya pale. Donc oyo to aza na mposa topreste na fête na ye to nini, na contacte na numéro wana napesi. Donc je eza bien, osepela mpona oya mpena na équipe, mpo nga mona aza na soldat makasi, oyebi, donc oya mpena na basoldat, topreste makambo tututututu, ezala bien. Donc je na yo kaka nde ezala kaka otie kaka paki na je biso, topesi yo mpe kaka oyo biso toza nango. Kozonga na mouvement ya bato eza nango mpe mabe te, sauf kaka ke bamouvement mosusu tobeta na bakini, baoreconnaître kaka bavaleur ya baartiste te, ozo comprendre, baoreconnaître te. Donc bango tellement ke bazwa déjà oyo ya bango, bamonaka biso ya moma neti or biso mpe mutu mo neti waka boye. Songa na leader, nga mo te na babeta drum, nga mo te kaka na oyemba, nga mo te kaka na babeta synthé, tozalaka biso tu. Mais ne fût-ce que ata mwa baretombées ya mike, fo ezongelaka biso tant toopesa ata mwa sincère, eloko mo fo ezalaka. Donc bazoyeba nde baleader na biso mpe bayeba bavaleur na biso baartiste te. Voilà, en tout cas merci beaucoup. 2 ans Pignatel ya machine Ikofo Efomi, tokomi pratiquement na suka ya numéro na biso ya lelo. S'il faudrait lancer un message, soit tozala message moko en particulier olingi olancer na ex président na yo, président mwana mosala Ferre Gola, nayebi te so oloba na Shikito Makino, tu regardes la caméra ya Rachidi Sadik mwana mayele ya restin biso Tracy Mbelenga pour le nouveau mari responsable. Bon, conseil nakopesa mpena mwana mai eza te, aza grand garçon. Ntango aluka ye makambo na ye, ye moko ayebele pourquoi. Donc nga kuna koloba esopi nga te, po esopi nde ye. Oh. Esopi. Mwana vraiment esopi, franchement. Donc esopi nde ye mo. Nga kuna profite nde napesa nanga ata bato moti na place ke napesa baconseil, po baconseil mosusu opesa ngo matoi mosusu yaka mangongongi eyoka te. Elobi so eluka ebandela so eloko moko boya buzoba. Kasi alukaka bino. Ah, yeah, wana bablague to. Ok, tosukisa na badédicace na bato nyonso bazwa occasion wana na Elenga Congo, parce que biso toza site bongo information temps réel. Toyebi ke oyoka baretombées ya émission oyo et ocomprendre ke yo nazali mpena na plateau ya Jeffer Mikwete, le phénix de la presse, na Elenga Congo TV.com. Si, bambote ebele kaka na masala nga uniquement. Tolizamoni tablette etondi pene banimero, oza pene ata fo basepela taka Elenga Congo TV. Masala ngai, petit na ngai na Turquie, Jokol Kufle, nabosani te Joel Chibanda de la bonne. Masala ngai Olivier Magouche, mutu na ngai ndenge ezalaka vrai njilwa, eseli kaka soyi mwasi ya bien na Lemba e Lido VIP Police na France wana, napesi yo bambote ebele. Coco Chanel Mutima meka okangama mwana prêtre, père na biso Lolo Mutima, nabosani te. Masala ngai Isarei mwana Bandala solo, Michel Kambudi, masala ngai nabosani yo mpe te. L'incontournable Luwere, yo mpena oza motu na ngai, vie na ngai na bandeli su Papi Benzoy, Edi Ilanga Paris 80, Matide Homo, nabosani te bavie na biso baedo Muzamba, oncle na nga George Ntumu na Autriche, na bandeli oyo lisusu vie na nga Blaise Bas, vie na yo ya Blaise Diamoni Dumi aolanda yo. Depuis Paris, nabosani te vie na nga Blaise Diamoni, en tout cas. Gilor Luyindula, masala ngai Christian Mbo designer na Luanda, Nadine Twala na Luanda, mare na biso na Luanda, ma Monique na Luanda. Donc bato tu bavie na biso basébastien Kungwati C8, nabosani te Benoît Zeku ajuda social, vie nanga Selo Mulupo le pétrolier, Junior Itoma ndenge ezalaka kaka ye moko acteur, maître Junior Matwidi, yo oyebi ya bino yango wana quoi. Donc plaisir à trop, tala kaka. En tout cas, 2 ans Pignatel ya machine, plaisir à trop yango na plateau na biso. Babi oyo eza palin, oyo eza Elenga Congo TV. À chaque fois que actualité moko eza, information moko ezala, oza na mposa ozala connecté direct na bafano ya partout dans le monde, kohésite te kocontacte équipe mobimba ya Elenga Congo TV.com. Toza toujours wana mpona bino et bino mpe boza wana mpona biso. Quant à moi, déjà je ferme côté les Phoenix de presse, je dis un grand merci à mon réalisateur Simbelenga Pro, les nouveaux maris responsables. Là, je vois la première dame du net, Glody Diasuka, Mbelenga la mignonne. Et je vois mon caméraman Rachidi Sadiki, mwana mayele papa na Renedi. Et je dis un grand merci na bino nyonso bosoutenaka bongo les Phoenix de la presse, Jeffer Mikwete. Là, je vois Midala Taylor Elengi depuis Paris, oyo boyo asali Belgique, asali Paris na ye, aloki mpe ba Midala Taylor Elengi na ye atie bango. Ve nanga Blaise Diamoni depuis Paris, nabosani yo te. Ve nanga Guilain Lokenye depuis. États-Unis wana, Caroline, nabosani bino te. Boza tellement ebele oyo bosoutenaka bongo le Phoenix la presse. D'ici là, portez-vous très bien, on se retrouve pour un tout prochain numéro. Bye bye. Sala nde tozolokota papier, elenge ya Congo, Glodidi asika.